Brazzaville bana poto eloko bolukaki yango yo eye le boss PDG King Dusi Papa Solution ayena solution pona makambo ya kosomba ba terrain pona makambo ya ba location ya ba parcelle pona makambo ya kolouer ya en crédit le boss PDG Dusi PDG Dusi King, le roi, ya Congo central, précisément na ville ya Mwanda. Le PDG Dusi alobi, apesi bana Poto, apesi bana Kinshasa, apesi bana Brazzaville, occasion ya kozwa mapango na ville ya Mwanda na Congo central. Na King Mwanda, okozwa mapango na quartier Montfleury, engaye, bosse, King Dusi alobi na quartier Montfleury okozwa mapango na yo. Le boss King Dusi alobi azoteka mapango na quartier Mamputu. Na Mamputu moteki ya mapango ezakaka le boss King Dusi. Le boss King Dusi asuki wana te alobi azoteka mapango na quartier Budu na Budu. Le boss Dusi King alobi na Mwanda village mapango ezali yaka na Mwanda village okozwa mapango na yo na île de bourgeois mapango ezali na Mweshe engaye alobi na Kitombe mapango ezali Sianfumu le boss King Dusi alobi mapango ezali bana Mwanda bana Poto agence immobilier ya sûr ya confiance ya opesi mbongo na yo pe ozimbo pango na yo opesi na crédit pe ozilo pango na yo ozango avec beaucoup d'assurance ezali kaka agence immobilier King Mwanda benga le boss patron King Dusi na numéro wana eza na télévision na yo. Agence immobilier King Mwanda ya PDG boss patron King Dusi ezwami na marché Malongo bana Mwanda na marché Malongo référence rond-point final na rond-point final wana na marché Malongo okomona agence immobilier King Mwanda epai na ye moko papa mapango moto zokomisa bana Poto bakolo mapango moto zokomisa bana Congo central na Mwanda papa me ba mama mapango le boss PDG King Dusi PDG King Dusi mopesi mapango na République démocratique du Congo.